Napas Namawa. Thank you.
Bote na balanda tapis rouge live télévision tozali bongo awa na chapiteau place bazole la ndeko na biso suzi bantu awa zali mise en place place bakole la ndeko na biso suzi bantu awa na kati ya salle tomodi bongo mama Fatou Kaimbe azali ye moko azo décorer na place na mawa baile baile na mtuto bana télévision. Thank you.
na passe na mawa baile baile na mtuko ba matele mse ko ba mami ba ume libo ba beba ho ya ngwe sa ke ma fa ka inde azara ga yemo kwa wa lando tsu a mwa tsaza li pembeni awa ana tanda ko ten zona li banda pa ba e ba adres na mafa avec ce bowling sur les pannes de Konaé. Thank you.
Bote na balanda tapis rouge la télévision tozali bongo awa na chapiteau place bazolela ndeko na biso sous bantu awa zali mise en place place bakolela ndeko na biso sous bantu awa na kati ya salle to modi bongo mama Fatou Kaimbe azali yemo kazo décorer na place na mawa bye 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 na mutu ba na télévision Mama Fatou Kaimbe. Azara ya yemo kwa wa, lando tsua mwa sia zali pembeni awa. Ana tanda ko te nzona libanda pa ba e ba dress. Mama Fa. Alexa bolingwa sur les pans de konaye.
si c'est quelque chose. Okay.